Oyo Canada. Visa le bungi vraiment aux Canada. Nanda Luka, numéro na on a bousé téléphone, combien là s'il te plaît. Bon, Nzambe alola pambola bina toyo ko beta. Toujours partager, toujours loba, en tout cas. Nzambe alola apambola bino bisika bozali, Nzambe azala na bino eza moment moko ya bien bozwa temps na bino ya koyoka, bozwa temps ya kolanda ngai vraiment tisuka. Saint-Esprit azala na bino na kombo na Yesu Kristo, toyo kobeta lisolo ndenge ezoleka na monde oyo tozo vivre na bapoto na bakini partout qui lesbienne ndenge ekoti ndenge vraiment bon ekomi vraiment ndeti likambo ekomi normal mais eza normal te bien aimé. Sodome na Gomorrhe et salamaka kaka boye mokili na biso de tozo kende to komi déjà vraiment la suka ya mokili vraiment le temps est très proche et comme temps ya koluka repentance eza mingi o tozo beta eza lisolo eza vrai o ezo salama na ba couple ebele ozo mona mwana mwasi aza pe na mobali na ye avandaka na mobali mais abimaka na basi. Nazo dîner un peu volume. Volume ezo dîner te. Voilà. Bon, mwasi au monde nazo bimana mwasi mais azala mobali na kati ya ndako esalami mingi na mokilo to yebi même esalami ebele mais eza normal te bato bakomisi yango eloko moko ekomi ndeti normal mais eza normal te. Et puis ndeti exemple na koyo kopesa ozomona ke na mobali abala mais abimaka na mobali comme ba PD ezosalama mingi pede omona mwasi na mobali bazobima ensemble. Ah papa nanga vani, papa pasteur nanga vani walesa. En tout cas Nzambe apambola ndenge okoti na émission na biso. Nzambe alola za na Nzambe ya papa na biso za na yango siko ezozala bien te. Mwana Nzambe jamais akoyi kobima na mwasi mobali na mobali jamais bokoki kobima eza normal te. Yango toyo koloba ke na repentance eza très important. Batu bazosala ngo mingi surtout na poto et comme eloko moko ndeti kaka ndenge tolataka pantalon na ba hiver ndeti tolata topesaka ba bonjour et comme na ndeti eloko moko facile eza normal mais eza normal te bien aimé. Yo muto sala kango nga lelo na toye to solola to partager to lobelango o azala question koyi ko benga bokoyi ko koma wana na ko répondre. En tout cas ezosala mingi eza malédiction eza mabe makasi surtout couple o déjà bosala kango mwa mobala sala kango mwasi pe asala kango bobota bozo mema malédiction la vie ya bana na bino bozo kanga lipambo na bino parce que boko avancer te na Nzambe parce que Nzambe akozala ne na kati na bino te po Nzambe akopesa bino mokongo parce que eloko abongo eza mabe makasi. Sodome na Gomorrhe yango ekufa kaka na makambo oyo tokomi ko vivre mwana mwasi aolala na papa na ye ya azolala na leki na ye yoka abomination eza vraiment mabe makasi bien aimé. Yo muto kutai nanga yo mutu o trompa mobali na ona ndako ya libala o trouva ngo ezaka normal parce que mobali na o abana koko kisa ba besoin na yo te o salela ngo repentance te nga nde mutu na ko yebisa yo tant que ndeko na yo na ko yebiso ke eza mabe ekoki ko bloquer vie na yo. Pour avancer, aux autres avancer te, au banda ko accuser batu bandoki ba papa bandoki ba noko ba yaya mais eza nango bango te eza ndenge yo tambola ki. Là tout totala na Matthieu 4:17. Nzambe azoloba na biso, cherchez votre vie. Le royaume des cieux est tout près de vous. Parce que royaume de Dieu eza près na biso moko batu yo moko zo pona mabe na malamu.
parce que oh yo zo sala yebi ke za mabe faut ko abandonner ko landa nzela nzambe nde zalaka vie na biso ezaka na makolo nzambe sans nzambe na bomo na biso bien aimé na zo yebisa yo eza zéro pe pasi pe mawa yango na yeko yebisa yo mutu osala vie wana okota na kati ya bonzambe mais olekana no repentance te olukana no te nzambe a pardonner yo olukana ne longia nzambe te mususu zo mona na zo sambela me makamunanga ezokende vraiment bien te bien aimé parce que oleki no na repentance te nanu olobeli nanu vie oya yo le passé te repentance eza très important bien aimé yo muto zolanda ngai yo muto sala ba dégâts ebele oyokaka même soni oyebi satana ayaka kotia soni honte moko boye ozokaka honte moye oloba eza te ozomonaka pasteur wana soni akeloba vie nanga akomona nga penza moins sérieuse akomona nga bien te abando kotala nga mabe ba pasteur bafundaka ba pasteur balobaka ba basi na bango bazalaka bien te bien aimé non même pasteur alobeli yo mabe même pasteur aki atongi yo même bato bake batongi yo tant que yo osali relation na ona nzambe tant que yo osali alliance no ya kitoko na nzambe olati alliance wana kutu etali bato etali kutu nzambe te batu baloba na bango batonga na bango tu t'en fous de tout mais yo yebi kaka chemin o yo zo kenende eza chemin moko ya vie chemin o epesaka vie o epesaka nyoso eza kaka ya nzambe mosusu eza te bien aimé yango na eko yebisa mingi salama nga moko kutu na misu na nga moko na mona ndenge batu bazobunda mwasi na mobali bazobunda na misu na nga nazokabola bitumba mwasi azoloba ke non yo kutu ko yo nzoto salite nga kutu nasibaka yo nasibaka makambo ya salite bien aimé na koyi koloba nyonso tute mais eza vraiment pasi na misu na nga moko penza mwana mwasi azoloba makambo mibali balobaka na misu ya mobali na ye na basi na yoka mutu pasi bien aimé na yebisa bino bat bolanda nga na yoka vertige moko osakana te yoka mi pena matoi na nga siko munazo kabola tika oyo lobi na yi yo kutu ozala pota boye nga kutu avana sala yo na sala ka boye kutu longa kuna mobile mama bien aimé na miss na ngai nazo vivre événement wana na yoka ndeti mutu ebaluka ngai na yoka mabe moko kosakana te na bi makamunga na yoka kana kansaka ya mindele makamunga na yoka kana kansaka ezalaka nango ya batu misusu ndeti kana filme ezoka ndeza pe makamba solo elekela kanga bien aimé elekela kanga makasi omona mwasi aza na kati ya libala mais atrompaka mobali na mobali mususu te na mwasi siko ya bongo soko oleki repentance ya lokuta bien oleki repentance te olobi makambo na yo nyonso tu te yebaka malheur ezolanda nde bana na yo malédiction kolanda kayo kolanda ato bandi ko sambela repentance tozoloba bien aimé nga na yeko yebisa bino ke na nouvelle abionga ya memeli binoko ezakaka repentance nde change ka vie ya moto ata bato omona ke na olala na ya na yo okoka kobetela mutu lisolo te ou bien obeta de ya lisolo panzana na ndenga mabe bien aimé na yeko yebisa yo luka basala nzambe oya bien baze ebele linga osolola oloba le passé na osala alliance ya bien na nzambe le passé wana elongwa otikala na yo posé oya mona ki alala na papa na ye eza malédiction tant que mwana mwasi okoki komona mutaka na papa na yo te eza mabe abomination eza mabe ozokanga lipamboli na yo a génération ozokanga vie na yo moko na bana misusu kuto olai na papa na yo ekoma po obota ekomi na opasi okoma ozobota bana bakizengi bana mayele te bana maladi bana ba problème parce que oleki na étape moko ya bien te étape wana siko soki olekela ngo repentance te olukela ngo basala nzambe te oleki na délivrance te bien aimé okozala kaka muto kolela bien aimé nazoyebisa nzambe atini biso na mokili te tozala bato kolela nzambe atini biso na mokili te tozala bato kosouffrir non jamais ya apesi biso autorité ya komarche sur bango biloko ya salite bademo wana bandoki ala papamba
ya apesi biso autorité wana, apesi biso pouvoir wana, yoka na nzambe na ya bolingo ya bien. Et puis ye atikaka te ba o bayaka epa na ye. Quelqu'un qui invoquera mon nom, il sera sauvé. Yoka na na niveau. Mouto ayaka epa nzambe ami yokisa makasoni te bien aimé. Yo mouto zaka ya moko zotala mwa wana za na problème. Oyebi fo amotema na yo. Oyebi relation étape ino le passé na weza ki ndenge nini. Mais kotika te mwana na souffrir. Kotika pete makambo na satana avande lango. Non. Luka elonya nzambe. Luka repentance. Luka basala nzambe oya bien. Ki lesbienne eza na sukate, eza kindoki. Eza mabe makasi. Mini oyebi pourquoi nzamba akelaki à Adam na Eve. Il faut que tu kaka adaye boko. Pourquoi kene ko luka susu Eve azala mopanzi na ye? Parce que moi si abonka na mobali. Jamais moi ça ko kene, moi si na moi si mobali na mobali. Non. Ezala raté bien aimé. Ezala raté. Yo muto bimala leki na yo. Ozolo ndanga la moment obo partager ba vidéo oyo ezala batu bazana kati ya prison ya satana ezala batu pe ya satana vandeli bango batu bazolinga ba sala ba leka na repentance o bazokoka te o bazozala na honte moko ekangi bango bazozala na pasi moko na motema na bango bazo souffrir balala kana situation wana batambola kanango bazala kanango taka ndenge dérange ka passer na yo ndenge dérange ka yo avolala otambola kanango kanisa kango tout moment. Soki jour yoko sala repentance. Jour kaka o yoko loba nyonso. Bien aimé yo mutozo landanga. Ye nzamba ko sokola bongo na ona ndenge moko mukiete. Nzamba ko pambola ona façon moko boye oko comprendre te. Nzamba yebi ndenga ifasaka identité ya mutu. Batu bayaka kaka na le passé, mais yo zo kene le présent. Yo otala sur les passés te peut ekozala susu te na mutu na yo pour le ka kozoloba kaka mabe na wana ezande tiko eloko moko pe ba effacer o bano même pas raisonner même ango parce que oye na mapola nzambe nzamba azande na posa ya batu ya ndengo wana bolemba te bozala décourager te ba pasteur non ba pasteur nyos tout baza mabe ba pasteur a bien baza bien aimé ba o ba osama makamuna bango kitoko ba o ba osama makamuna bango bazo banga nzambe bazali ebele yo muto zolanda nga soko za na Congo ba papa walesa baza basala nzambe nzambe atindeli biso na Congo bazali bokeni na ba centre de réveil na Congo ezali ba centre de réveil na monde entier mobimba ezali na ba France partout yo muto zolanda nga ba église ata pasteur na bino kende koluka ta pasteur na bino soko yo kaka soni eza diable nde mutalingi atambola kaka na vie na yo yende alingi a contrôler kaka vie na yo pozala kaka mutu kolela ozala kaka mutu mawa po ezo sala sengo na ye jour yo ko fungola motema na yo otiki pe bandolo lobi ke no trop c'est ton vie on alingi on lisusu te nga fona bala naza mosi kitoko fona luka mobali nanga obi non kilele obi mafuna bwakisango okotika ngo mutu azwaka décision soki ozwi décision kaka ndenge ozozwa na pe nzambe pe azosala nzambe alola kuta na bino bisika bozali mutu abana kotia musapi oke tala kutu ye kuna abimaki na papa na ye tala kutu ye kuna abimaka na mama na ye tala kutu ye kuna azaka lesbienne et wana siko komi likambu ya mutu wana nde na nzambe yo si o changer kana yo ke ko lukelo nzambe o lien nzambe bien aimé ko lien nzambe za kitoko moko osakana te ko mela nzambe ze lengi bien aimé parce que yo bino non na sepela nanu parce que eza bien makambo na osala eza kitoko mais lobi na yo bien aimé oyebi te lifelo eza kitoko te eza mabe makasi bien aimé eloko ya kobanga mpenza ko eza nde lifelo parce que eza place moko soko okoti dega moto wana pardon yo muto botola mibala batu yo mona ke na opema yo za kitoko penza ya ko botola ka mibala batu yo penza nde bien penza mibala nde balinga ka ko zwaka mibala batu ko tiaka ba dega na ba mabala batu bien aimé linga nzambe
parce que lelo soko kei liwe zuyo okende wapi yo mo mituna yo moko mituna ovandi penza obi lelo pe na butu boye so na lali so na kufi na okende wapi bien aimé li fait le ya passer hein o souffrir non na mondo na mokilo o nyokwami ba facture makamwe marche raté o kufa so kesu ko nyokama siko oyaki osani ngo na mokili siko na mokilo ngo yaki apo nyokama na mokilo ngo yaki apo souffrir o kesu na li fait le so o kesu souffrir bien aimé to mitala to changer nzamba zoya le temps est proche Jésus-Christ azoya bientôt bien aimé to lokelo nzambe na bo solo leo tozo kota na makambo nzambe to kota mobimba bien aimé yo ata batu ba seki yo ata batu ba fingi yo mais luka kaka keno mokola suka nga fona za na Jésus-Christ nga fona za na nzambe longo je m'en fous ya bato ba critikaka je m'en fous ya bato ba lobelaka le passé ya bato parce que mutu nyoso to za na le passé na ye mutu nyoso bien aimé eza makambo mususu yo do déranger nga na ko kesa repentance ndeni nga mutu naza mutu masumu boye c'est que nzambe penza ko abandona ngai nga pena mutu nazoka mibala batu nga pena mutu na sala nga ki lesbienne boye nga mutu pena na sala boye na vie nga et c'est pena nzambe ngo penza ko yoka ngai okoma ko yoka même na soni ya vie yo salaka nga mutu na finga kana ngai nga nazala kana maloba kitoko te na munoko na ngai so na bandi ko loba na loba aka mabe famille na nkute yebanga entourage na ngai yebanga nga pe na moni ke nzambe pe na ko luka na ngai te bien aimé obi satana ayaka ko tia bat makanisi wana nyoso tu po olukelo ya nzambe te yo kende sala repentance na yo kende luka nzambe ko tala nyoso tu wana te nyoso tu wana ko ezala batu misusu kutu basala masumu ya makasi ebele baza na bango yo mona kutu bango kutu baza bien ye kuta yaka nene église aza bien mais mutu nyoso tu aza na ba problème ne aza na le passé na ye bato bakizara pe wana bakizara bato bango pe baza na ba le passé na bango eloko eza bien eza nde kosala repentance ko tourner ko tika mabe ko banda siko ko salela nzambe na ndenga solo eloko eza très important nde yango wana eloko eza bien na vie na biso bien aimé ko luka kaka elongi ya nzambe libanda nzambe eza kufa pe mawa kati ya nzambe nde eza vie na proverbe 28:13 ezo bala biso mutu azo bomba ba masumu na ye o azo cacher mabe na ye ba défaut na ye akoresir te akoresirte mais mutu azobimisa oyo ye azoloba na ye azobanga na ye te ba juge baloba bafinga batiola tu t'en fous de tout mutu wana nde akoresir na vie na ye mutu wana ndenge akosimba gloire en nzambe mutu wana nde akosimba gloire en nzambe bien aimé toluka nzambe tobanga nzambe toluka vraiment elongi ya nzambe totika oyo tozosala oyo tozomona kenan eza bia bavie oyo tozosala nano basa mabala ebele bavandika na kati yekobo basa mabala mingi bazokende na baeglize balele balesbienne omona bato mingi bavandi na kati ya baeglize ba lesbienne ba bango tina kati ya l'église ba maman pasteur misusu ba lesbienne yoka kindo ki abomination bien aimé to ko juger te mais nga na ko talisa monene ya nzambe na ko yebiso ke yo muto na nga na minute ko nzambe azali kolo ya ba lesbienne nzambe azali kolo ya mabe nyonso yela pardonnera vraiment ya solo bien aimé là quand on sukolo na makila na ye ako purifier penza propre qui toko même ezaka ke non to tika o eza mabe eza ya satana o ya malamu nde ezalaka ya nzambe sikoyo yo soko osalaka oyebi ke non osalaka masumu ebele osalaka mabe penza ebele sikoyo faut ko changer kolinga kotika mabe oyo sala bana ko sala makamba kitoko ya bien
omona keno banzela no nyonso ekofungama banzela na nzamba kosala nyonso ekofungama eza misusu bona azolela kendaka eglize lelaka makambo nio ezokende vraimen ndenge azolinga te bato mingi ndeti repentance ekoma neti eloko moko ya soni eloko moko keno bakoyeba vi na nga pasteur akoyeba vi na nga anokotala nga mabe non eza likama pasteur te batie bapasteur wana po na biso oyo aza na likambo ake ayebisi pasteur na ye linga vi na yo linga ofungola banzela na yo libala na yo eya makambo na yo nyonso to ekende liboso soki ozoloba te yango toutomonaka na utoloba na proverbe 28 ozokanga oyo azokashe mabe na ye makambo na ye yebaka ozokanga mpe lipamboli na yo moyen o réussir na vie na yo eza te lere ozoloba mpe makambo nyonso to ezokende kitoko bana na yo bakokende malamu bana na yo bakotanga malamu okobota bana ya bien makambo nyonso to ata obotaki mwana aza na problème tant que lere okosala repentance na yo nzambe mutu abatelaka nzambe achangeaka ata bana obotaki bango deja osalaki repentance te oyebaki nanu nzambe te yo mutu ozolanda nga na minute oyo oyebi ke non repentance eza très important na vie onga nasalaki fo kaka nake kosala repentance fo kaka nake kolukelonga nzambe fo sikoyo nasenga nzambe alimbisa nga abongisela nga ata bana na nga nde babeba boye abikisela nga ata bana bien aimé nzambe asalaka nzambe akodélivre bana na yo tobi te ke no bana nyonso tu baza na problème eyaki bamama na bango balala na bapapa na bango ou balala na bandeko na bango ou bien basalaki lesbienne non to nazoloba na mutu oyo ye moko ayebi moko atalaka mwana na ye me azolela pasi ezouti na motema ayebi le passé na ye me moya aloba eza te me opriaka yo mona neti nzambe abandona yo non nzambe abandona yo te eza bata mosusu esengaka mpenza ke non mpo nzambe asala leka nanu na repentance yango nde eza suka masolo bien aimé nzambe oleki na repentance oleki na délivrance nzambe achangeaka faso ya motu yo moko omona na bagura na baposa wana ozalaki nango okozala nango mpe lisusu te nzambe akochange yo ata na bami wana ya mabe wana yo mona wapi mutu akesala repentance ne yaki lesbienne azaka na bami yaki lesbienne wana mais non c'est que repentance wana eleka bien te wana ezalaki faux repentance parce que là bakenda pa nzambe liboso nzambe okoki kobosana eloko moko te jamais le passé na yo oyo sala ya mabe okobosana ngo ndenge nini bien aimé tozonga bato le tokende liboso nzambe oyo ozoyeba oyo bosani nzambe ye moko ayebi ndenge ya koefase mais oyo oyebi ke eza mabe yo moko ozokende mpe na makolo obikende na okende makolo pasteur kotala na pasteur te tala nzambe na okende makolo ya nzambe mpo naloba oyo nyonso tunga na sala e bien aimé okobosana susu lisumu oyo moko osala bato bakoma kokosa meme barepentance na bango bato bakoma koloba lokuta ake asala repentance mais azokosa ozokosa liboso ya nzambe yo ozomona pasteur liboso na yo mais mutu aza liboso ya pasteur wana eza nani eza nzambe Jésus Christ de Nazareth bien aimé tobanda na kobanga nzambe avant tobanda kobanga bato eza bato misusu bazobanga bapasteur akobanga pasteur na ye ke azobanga ni nzambe te azotambola kobanga nzambe te mais abangaka pasteur na ye makasi koleka na nzambe eza normal te bien aimé muto biso photo respecté ya liboso o azalaka na biso ato ke sac de bain ato ke wapi ato batami na se ya mai ya noir ata na sa mbetu na yo ezalaka na mutu moko amona biso eza Jésus Christ de Nazareth le roi des rois oyo anyokamaki mpo na biso ye nde mutu aza pe ya mutu akopesa respect makasi ya kobanga
exemple tu mususu akomona pasteur bo na feti abina kana ye banzemba ya kofi po abina zoyoka soni parce que pasteur nazali mais so pasteur azata obina mais est-ce que ozobanga nzambe te mutu akeli na yo o akeli na pasteur eza na nzambe siko yo ozobanga ete siko pasteur nde mutu opesa respect bien aimé tokotisa bolingo ya nzambe kati na biso tokotisa bolingo makasi ya nzambe kati na bavi na biso tokomona changement ekosalama na bavi na biso changement ekosalama na mabala na biso changement ekosalama na vie ya bana na biso mama oyo aza bien mama moboti oyo azobota oyo alingi bana ne bazala bien akoki kotambola susu na mabete akoki kotambola susu te na kati ya mabe tanki aza na bana na ye akoluka elongi ya nzambe akolinga ke bana na ye bazala bien yo oza mama bolamu nini osalaka mpo na bana na yo eloko eza bien ya koluka elongi ya nzambe ya kolakisa bana ke nzambe azali ça veut dire soki mama yo deyo oza na kati ya kilesbienne papa yo koto kuna oza na kati ya kigay ça veut dire siko bafuyo bozobimisa bafuyo wana bakozala banani hein bana wana siko bakosalela nani po deya soki oza deya na kati ya kilesbienne oza na kati ya kigay ça veut dire bozosalela deya satana bozosalela deya satana siko bana na bino bakosalela pe nani bakosalela satana bien aimé life les alliés tolukelo nya nzambe ta yango ya kotika mabe oyo tozomona eza bien ta yango oyo ekomi ya kolukelo nya nzambe sentiment oyo nzambe atie mwasi na mobali eza ndenge moko te ya basi na basi eza ndenge moko te ya mwasi na mibali na mibali bino moto bozotala nga oyo ayebi ke aleka na etape wana olukaka moya kotika ou bien deja otika na yo olukaka ndenge nini ya kosala ozosambela eza malamu kosambela mais luka repentance yo nano otiki te yebaka ngo ke lelo soki nzambe azwi yo eza lifelo moto ezomema yo souffrance eza souffrance lifelo eza pasi moko ya place moko boye ya pasi makasi ya pasi ya souffrance makasi bien aimé eza place ya kokende te eza place ya kokende kovanda te eza place te bien aimé place oyo ya bien oyo yo fo kende kovanda eza ka epa ya nzambe eza ka pa ya le roi des rois ye nde moto apesaka kimia ye nde moto place wana nde ya bien ya esengo oyo ya esengo na esengo pasi eza te souffrance eza te baserpent bakokanga yo te bakoninga yo kuna te kuna eza kaka pa nzambe eza kaka kobina louange adoration eza place moko ya kitoko ya esengo bien aimé tosalela nzambe tolukelo ya nzambe nzambe atindi biso na mokili oyo futo adore ye vraiment améritaka na adoration po ndenge ozomitala kaka ndenge ovandi obika nga mnana na nga na jeune boye nasalela nga na mokili okosalelaka mokili ekofutalaka yango yo te mais soki olobi osalela nzambe oza koadore kaka ndenge nazoleka na nga bien aimé eza teke na moto oyeba bible soki ndenge nini makambo ya nzambe ezala bakaliki te ezala makambo bakaliki te ezala teke makambo nga na yebi ezala makambo te nga na yebi nga na sali boye non eya nde likama kobanga nzambe
okoye ba Bible mingi mais oyebi no nzambe te ya passe mawa trop Mama mkuto oyebi no Bible mukie mais ozobanga nzambe wande eze eloko bien aimé. Et ça te que non ngai vraiment ndi na exprimaka bien en français ndé vraiment nzamba yebinga non okoki exprimer no bien en français mais nzamba avanda na okati na oto ke na oli felo au moins te ko ça na ngelote siko eloka bien ya ko exprimer bien eza siko ko exprimer nzambe est-ce qu'on est ko lia nzambe muto alia nzambe o amela nzambe yende mutu vraiment ndé aza mutu vraiment ndé ya kobanga ya kobanga penzako parce que ya lia de nzambe ye esi amela nzambe vous comprendre hein Bo partager bat mingi bana na posa nango ya masomo ya kitoko bat fo ayoka ngo kolia nzambe eza bien kolia ye komela ye avandi kati na yo ezalaka bien makasi bien aimé libanda nzambe eza pasi Nicolas frère na biso Nicolas frère Nicolas nzamba pambola o nazomona ozokota ozobima nzamba pambola o on est là je suis en direct ok chérie toujours na makolo nzambe toluka vraiment elongi ya nzambe totika koakizaka bato totala pe ya biso moko
mabe oya biso façon na biso totambola façon na biso tosala makambo est eza bien pourquoi makambo nange ezomarche te tomitala yo moto osali makambo yo osali mpena le passé na oyo oleki na le passé ya mabe makasi obiza na bana bato obima na bana bato obima na bandeko na yo osala makambo mabe oyo oyebi ozolanda ngai ozalaka na pasi na motema obiza na bana na yo yo oyebi makambo oyo osala ya mabe makasi ekomi sikoyo temps ya koluka elongi ya Nzambe ekomi temps ya kosala kaka repentance Nzambe akotika o te mpo Nzambe oyoki kaka nzembo nde ezoloba esi alinga biso kala ye aza mwana moto te mpo akosa oyo ye alobaka yango nde esalamaka mpe yango nde ekokisamaka nalingi bino tellement nakotika te kolobelaka Nzambe parceke nga vi na nga na mipesa kaka epa Nzambe nalia ye na mela ye parceke koyeba Nzambe eza esengo moko ya kosakana te eza bien moko epesaka kimia moko ya kosakana te o kimia oyo ozalaka nango te oke na ofeto bino soki na ndako ozalaka na problème makanisi wana eyaka ata omeleli yango masanga ndenge nini ata osaleli yango baambiance ndenge nini mais le passé wana eyaka kaka akosala mwa likambo moko boya makasi ezalaka kaka na mémoire na yo mais mokolo koya mpa Nzambe bien aimé un jour omona yango okoma te bakoma kobanga meme ata moseleke ete aleki lelo bato bakoma kobanga soki babika oyo wana aza na ndoki okomina kobanga koaproche moto wana parceke oyokaki moto wana aza na ndoki mais biso Nzambe apesi biso pouvoir tozalaka na kondima tomiyeba toza banani tozala meme mpa na peur ya kobanga tozala meme mpa na peur ya kobangaka bato wana mpo toza na autorité Nzambe apesa biso mpo ndoki aza eloko te biso toza na pouvoir oyo Nzambe apesa biso ya makasi tozotambola kaka na kobanga Nzambe nde tokoyeba keno toza na eloko ya makasi ya bien oyo mona oza te na mosala moko boye collègue moko atala oka boye amona étoile sa yo moko oyeba akomaka kobundisa wana mosala oyo oyeba te boss wana alingaka nga te collègue wana esimbaka nga na ye te kasi amona étoile oyo oza nango asantaki yo oza na eloko ya Nzambe parce que yo moko miyebi te tozalaka bato minene tozalaka na respect moko kosakana te yeba na kombo ya Jésus Christ de Nazareth na monde ya ténèbre ko etangamaka te sikoyo bato bakoma kosepela na bango kaka na buzoba omona video ezoloba nango makambo ya Nzambe boye tolobi makambo ya kitoko boye eza na motu mosusu mpo apartage akopartage te sikoyo bakambo balobaka ya mabe oyo mpenza eza ya mabe okomona bavi omona bato bazopartage bato oka bakambo moko ya biloko moko ezanga ntina tanke bato onga nango toloba bano babima na baparent na bango baparent na bango babisa bango oyo balesbienne oyo babima baza na mposa ya makambo ya boye bayoka mpo bachange bavi na bango combien basa mabala combien misusu babala te oyo baza bloke mibala ezoya te bazoluka mabala na bafason nyonso ezoya te combien mingi bakotisa malédiction na bafamille na bango combien oyo bazoluka te bayoka babonne nouvelle boye makambo ya kitoko boye mpo bakende na makolo ya Nzambe combien oyo Satan akangi bango na matoi na bango akangi bango na misu mpo bayoka makambo ya bien te mpo bamona te bavideo ya boye sikoyo so bino ozopartage
bozo tindela yango bato ozomona te ke ezosala bien ezochange mpe bavie ya bato. La Mini 3 portes est notre voiture la plus compacte à ce jour. Nous l'appelons biso na bino l'emblématique. nzambe atie biso na mokili oyo fo tolobela ye Avec ses roues repoussées aux 4 fo points tosalela et ye son centre de gravité fo bas, tokumisa sa ye direction ultra précise. yo moto ozopartage yo moto otali video oyo opartage yango mpe nzambe kaka ndenge ozosala mpe nzambe ndenge azopambola yo parce que eza bandeko ebele bazoluka elongi ya nzambe baoyeba te bakobanda ndenge nini bazoyeba te bakosuka ndenge nini sikoyo yo soki oyede bango opartage aki akweta na video oyo ayoki ke eloko boye ezalaka mabe ayoki eloko boye fona tika esa nini aluka elongi ya nzambe moto yango aki aluka elongi ya nzambe eza lipamboli nanu ya yo parce que yo moto opartageaki moto yango aki ayebi nzambe yobi moto abongwanaka moto awuti na masumu na mokili aye andimeli nzambe akoti na makolo na ye oyebi feti nini ezalaka na lola esengo nini ezalaka na lola ndenge nzambe asepelaka ndenge baange babinaka moto kaka ndimeli nzambe moto aye na repentance na ye na bosolo nyonso tu ezalaka feti ya makasi sikoyo feti wana esalami deja kuna na lola bongo sikoyo mpa na yo lifuti nini yo ozwi ya makasi bien aimé tosalaka bolamu tosalaka bolamu tosalaka bolamu tosalaka bolamu tosalaka bolamu nzambe asalaka nzambe aza nzambe akotikala nzambe libela na libela. Ariane MK nzambe apambola yo leki na wa Ariane nzambe apambola yo nzambe azala na yo otuka na sepe napesi bino nyonso mbote Saxe Marie mbote ebele boza ebele oyo bozolanda ngai bisika bozali nzambe ya lola azala na bino nzambe apesa bino motema ya repentance nzambe apesa bino makasi ya koleka liboso na ye ya kokende kosala repentance likambo nazalaki nango na partage na bino yango wana antuka bato boza na kati ya mabala botala avenir ya bana na bino mpe ya bino moko nzambe ya lola asunga bino mibanga nyonso to ezalaki na mitema na bino oyo ezotindake na boleka na kati ya repentance te yo moto oyebi ke moninga moko ozalaka na ye azalaka deja na kati ya makambo wana ya balele wana okoki mpe kotinda mwa video oyo na ndenge ya propre na ndenge ya bien malembe moto achangeaka parce que l'air moto wana azochange azoya mpa nzambe eza esengo mingi nzambe yapambola bino akutana bino na kombo na yesu kristo tokutani lisolo na ezali nango na partage na bino yango wana tomonani babizu ebele na kombo na yesu kristo. Esinga mpona yo yesu kotika ngai te